Papa Simon Kimbangu. Awa ndenge biso moko tomoni eza mokolo monene oyo ete mbotama ya mama Marie Mwilu Diangenda ya ba concert direct ya mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani. To biso moko tolanda. Biso libondeli ya suka mpe opambola biloko na gato okosukisa. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santo, Papa topesi yo merci mingi. Mama Mwilo, oyoki mabondeli ya bana na yo kobanda tokomaki kati na esika oyo. Lelo ezali mokolo monene mpo na ngai mwana na bino mpe bandeko na ngai bamama bazali kati na esika oyo. Na ntina ya mbotama ya solo, mokolo yango ezalaka toujours mokolo ya esengo. Nzambe na ngai oyo nasengaki ndenge nawutaki koloba, nayebi ete bino boyokaki biso. Kolela na biso ya mokolo na mokolo, biso bamama, mokolo ya misato tobengi yango mokolo ya mercredi solution, mpo oyo biso tokomonelaka mpasi esika oyo solution ezangi, bino bokokiselaka biso na mawa na bino. Ya solo bomemaki biso wana kimia. Oyo bokopesa ngai na partage yango na bandeko na ngai nyonso partout bango bazali ba maman na batata mpe lokola na bana na biso. Nakaboli yango mpo na biso nyonso, nalingi kozala egoiste te mpo tozali komene komba moko. Boponi biso kati na elanga na bino mpo topesa Tata Molimo Santu maboko. Yango wana Nzambe na ngai, mapamboli nde tosengi. Bopesa biso bozwi mpo totonga Yelusalemi, mpo toyimaka-yimaka te. Na ntango tozangaka, ya solo tobetaka mabaku, mais ntango bopesi biso ne fût-ce que le minimum, tokoka ko subvenir na ba besoins na biso, ekosalaka biso esengo. Bandeko babongisi ka mwa eloko na mokolo ya lelo ya anniversaire. Nzambe na ngai tika opambola yango. Oyo bazangi na mokolo ya lelo bokanisela bango na nzoto mpe na molimo. Toyaki na kimia, zongisa moko moko na kimia na ndenge tobimelaki na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Tokende malamu eh? Amen. Tobetela baninga. Oye, base de kimbanguisme. Makasi yanga lona mai. Eh. Epai na yo nazoyembela bango libota Obabola bango makasi ya ngano. Mama oye biso moko tolandi ya solo bana papa Simon Kimbangu basepesi mama Marie Mwilu ya ngenda lelo ezali mokolo na ye oyo abotama le 13 août 1949 lelo tokomi le 13 août 2025 mwana banda na ye ya ile de france bamama na ye ya ile de france basepelisi mama biso moko tolandi nyonso eleki na esengo nyonso mama milo ye. Na mabota.